Tala na poto. Maka mnate ya kabine anguwe. Omoni bafongolo uyu. Mama yaka nani, yako explique biso. Na papa. Mama explique biso, mama fona kanali. Mani tele mawa. Parce que, mama, pega zo explique bino. Non, un chapeau, mama. Simbila non, un chapeau. Ah. Ah, ils ont fongo là, so moi ça me va les gani, basombi kadena, bakang, balobi maloba bakangi, kadena, basu fongo là, babwa kina mai, mai ezaka jusqu'à n'angamboa, mai amnene, babwa kwa na, mora kina kangami. Suko tozo monango, mama kula kisabiso, oh izandam, ah, izandam, bukomsa, mama zola kisabiso, tala yango, tozo monana mai, tozo mona. Folie à Bolingo. Nous sommes à Fongola. Ceux qui battent Balinga, ils battent à Bakombo. Ils battent à Bakombo en Allemagne. Bakombo, Isali, au monde de Balingi. Balinga, ils battent à Bakombo. Oh, et Kombo, c'est Daniela. Daniela. Oh, Yopé. Il y a Balma. Il y a Petra. Oh, Petra, Narchil. Ce que Zalaki a taboué, Zalaki. Mais malheureusement, les diables, ils ont pacte. Pacte, c'est mon bimba. Tala. Bao, il y a eu Zalaki le 7 septembre 2018. Comment on Bao, il y a 2020. Bao, il y a la minité. Bao, il y a 2012. 24. Bao, il y a la minité en avril. Chico, Tala. Tala, Bakadina, il y a Bolingo. Donc, c'est terrible. Moutounion soyaka a en Allemagne, il faut comme un fleuve et zali a. Maya mounen et zali. Talaba fongola. Talaba fongola. Bible lobby obisoto fongoli. Tala. Tala folie à diable. Regardez ça vous-même. Et puis, on continue-t-il et l'otala. 2017, là, bah, fongo la nyonso zomono. Bah, fongo la nyonso moniawa. Et ça, bah, tu balingani. En Allemagne, bah, tu balingani, na boulingo na bango. Bah, eba kangi, bah, bito kobo ya na kate, tito kokufa. Hein, tala, bah, fongo la, tala. Et puis, bah, boaki ango api, mai ango. Mai ango yo, bah, boaki. Bah, boaki na mai. Donc, tala, bah, fongo la. Non, les diables russes, Tala. Tala n'engage pas. Hein? Si, dans les mariages, les diables peuvent pousser des gens à faire comme ça, pourquoi pas nous, les enfants de Dieu, à ne pas s'aimer? Ça, c'est les diables. Là, ben, 2022, donc, plein. 2017, Tala koutoune des pharaons. Oh, y'a koutoune des pharaons, pensa. Ceux qui ba outa wapita la fongola mounen. On de pharaon pensa. Tala oya bango. Doya bango et ça naba degré. Degré à Bolingo. Regardez ça. Ma afeni mobima. Ma mate ma bousona pour aller bousona maman. Hein? Batu à mariage équilibre. Tala. Oh nyon subomoni. Nyon subomoni bakadena. Hein? Bakadena yango nyon subozomona. Hein, bakadina yangoyo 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 hein yangoyo ibandi pe ibandi coin ti coin yangoyo donyo subozomo na bakadina bolingo hein bakadina ya bolingo donc ça c'est terrible. C'est terrible. Regardez. Tala botala binomoko. Bande konangai mbote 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 na kombo na Yesu Masia. Mwana nzambe na bomo ibandeko. En tout cas nzamba za na biso na video oyo mukileza ko beba mukileza ko beba bande ko mukileza ko beba. Ngana yoka nanu lisolo oyo teke na Allemagne. Eza na place moko ya boye. Aveni mobimba.
bakadena na bakadena bakadena ya batusoi balingani ba mi bali mos na mbali balobie ki toroka bwana lisusu te na vie ale baye wana basombi kadena na bango bakomi kombo na bango na kadena wana balobi lobi maloba ke tokoboya na lisusu te ngano nde to lingani boetili wa ale bazui kadena bakangi wana bazui fongola babwaki na mai bande konangai yango tozomona makambo ngo lelo bato ebele balobaka mundele aza na kindoki te kaka bafricain kindoki omun kindoki ya mundele niveau ezaleli mabe makasi mabe makasi oyo eza kibondoki oyo soko bakadena oyo bato ebele bakanga kanga awa eske soki totali la majorité mabala oyo ezalaka nango te la majorité mabala oyo se kufa kufa nango me tala bakadena nde bakanga yango pe lelo makambo boy yango bakongole pe tozolanda bakongole pe bakoma na ba système boy barokende pa nganga seli bango kadena akabakangi wana bake babwa kifongola na mai bande konange zo sala mai zo sala ma yango na foko pesa ka bana conseil pesa ka bana conseil ata bino batu botana Allemagne bozo boza place makambo boy zo sala ma bo pesa ka bana conseil conseil basa lela kama kamba boyete mwana koyeba na ete wa boy batu msuba osala ngo pa ignorance ba kesala makamba boy okay za mabiza parti mbimba o baso sala hein soki ka moko atayi moko aboyi muninga oza na raison oza na tort bokoyi ko kabwana te soki moko aboyi akido bino mibale dona place oso bosali parti bodo muto abebisaka muta salande na na likambo ozomona. Donc oko sala mabe ya ndenge nini ata likambo ndenge nini bokoyi ko boya na te o eza loko en tout cas na imte so na obenga oni eza kindoki yaonga na sali video opona ba mama na ba papa bo pesa ka bana conseil basala biloko boyete foko pesa ka bana ba conseil basala makamba boyete eza mabe makasi mon esika kenda ko tambula yo yebite alinga kopena na ye alinga kopi na ye oyebite niva bolingo bake nango tina makamba boye eza bien tata muke bandeko tope saba na conseil conseil zo video o lakisa mwana loba na ekomeka kosale loko moko te ya boye ata ya ata oyo ata likambo o ya boye ya o, ata kotia kadena boye ata makambo ya basorti ya boye yebisa mwana kosala te eza mabe makasi eza mabe eza mabe obozwi kadena bobwaki na mai siko soki bolingi bokabwana soki siko bolingi boba msuba lingana ka bolingwa bomwana azomona kaka ye ala prele roya ko baye surtout to ebiba na pe ya poto abaza matalite ming pe mindele lera ko baye na ye ala pre siko ekozalandeni do yona selbi no video oyo ndeko atinde ninga bi mama delini lobela likambo o pesa conseil eza na ba conséquences moko mabe makasi to pesa bana ba conseil ba sala makambo ya boyete nzambe aza na moko nzambe amona biso voma biso kutu tokoko yeba mwa ndambu tokoyeba me bana ba jeune bango bakoyeba biloko ya boyete ba jeune bakoyeba biloko ya boyete mwana koli na ye akom na age akozwa mwa kope na ye tobalana tobalana po mabale ebele bolingo ebele ezalaka tobalana tobalana me suka nango babalana pete ozomona okay lokwa tobalana tosabwe asala ona bolingo po kopi na memi ye basala eloko oyo to kope amemi ye basala eloko oyo alapri mosusu kutu lokwa pe oyebaki ngana osi tosala deja parti moko tokoki kokabwa te alakom kosala makambo na nko akom kosala mamu na koko yiba mwana bambongo kosala ta msu mamba mabe pa mninga na ye pa kopi na ye pa kope na ye alele ya omona ke comportement o yango te tika na nga alele ya kotika parti o bosinyaki ezo senga teke yo parti o bosinyaki ezo senga teke yo otika do eza danger yango ba mama ba tata foko yebisa bana koke bisa bana a parti ya video oyo zwa ta conseil oyo okoki kopesa mwana a partir ya video oyo ekoza malamu mingi nzamba pambola ndeko oyo a partager yango ndeko pasteur oyo a partager yango na TikTok eza malamu mingi biloko ya boyefuto lakisaka yango p
au rosa kuna idée te ke na pesa mona conseil mo ya bajara boy au rosa na idée te mais là au moni vidéo au jusqu'au idée ya koibisa mwana ke komé katé ata copain lobi na obosa le loko moko ya bajara moko ya boye eza mabé po bato belo basala ngo ba monika sentiment ya bolingo ba ebi convenant na ngote lobi lobi simbi pété ba kabwen na ba o me convenant na ba ebi onté. En tout cas, merci, Nzambe, à mon amour, merci, Natiki Bino, merci.